que c'est bon na ngai kaka na biso niveau wana so contrat eleki ya bato. Musique na ngai, président ya États-Unis ya monde ayebi, président ya États-Unis ya monde ayebi yango, président ya États-Unis ya monde ayebi yango. Baomona yango libarata, naoloba n'importe quoi, mais eza makambo so. Président ya États-Unis ayebi mak te. Na ngai kaka na biso niveau wana so contrat eleki ya bato. Musique na ngai, président ya États-Unis ya monde ayebi yango. Sur le plan boulot, na miyebi. Soki kose sous-estime yango, okomiyeba te. Yeba valeur na yo mpo opesa makambo dimension. Musique wana bakotisa yango na kati ya baavion. Omoni, ezala okoti na kati ya jet boye, nzembo ezobeta. Banzembo toyoka, so okoti na kati ya avion, nzembo mwa mission moko ebeti. Siko pourcentage ozwa ngo la mpo nzembo ezobeta. Siko comprendre, siko content boyo nde naza nango, content oyo naza nango na label américaine. Musicien moko te ya Kongo aza nango. Bakoloba ekomi lolendo toni yango, tolobaka na biso te. Yango mona kimaka ba TV esala mpe bi na Congo mpe bamonaka petit moko azalaki na Wenge, to vieux moko azalaki na Wenge, to masa moko azalaki na Wenge na BCBG, azodefendre mpe honneur ya BCBG. Yango moni ke bamona bana mokulu mpe baza bien, bana papa chéri, makambo bakara be bapala bien, bamikili mpa bapamba makambo kelekwado. Na regete ezaleli na yo, ozwanga moseka tu mopia pine ya tibeles yo toboli tobolinga loko yaya simo bambi bambi ngai ye papi mbenga papalo. Papa chéri alobi kobala ekoma ofele, mbongo libala Santu Maria nani yango. Sulutani alobi kobala ekoma ofele ye, mbongo libala Santu Marie nani yango. Kwado, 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 tokosuka wapi? Nzembo oza na nkombo na ngai, ozoluka makambo. Nkolo Yesu oza wapi ya kotala moto opesaki nga ndenge akomokima nga wawawa na butu? Soki aza te, pongi te na miso, bato bayembeli nga wa bebe wawa, eloko te toza te. Sikoyo bamusicien nde bamasa na ngai, natie bino courage. Papa chéri, c'est un patron, c'est un boss, c'est un icône de la musique congolaise. Asala album costaud, générique Zebuka pesi makambo ya fata telemi wana. Prese abeti banzembo na danger, kitoko par rapport à kombo na ye. Alors banzembo eza na se ya bamusicien, bandeko na bosala baclip. Est ce que wana eza parce que balle de match ebimi ye pas producteur mpe? Est ce que wana ekomi odépendre la producteur? Eza bongo, mais parce que bamusicien mosusu babino eza makambo ya producteur. So balobi bongo, lokola nazala su na kati te, nayebi te. Vieux na nga de Janeiro, nalinga vieux na nga Rio Tour. Bo imagine bafanatique, nzembo ya BCBG babake moto kere ya BCBG jane Rio. Le patron de Ker. Kuna kabesi biso toyebi ya Rio. Siko nzembo ya Wenge bima, nzembo ebimi kaka moko single vo Rio eza te. Bakopesa motu moko ayeka sika charge ya correction wana. Batutaka tolo te na mobali ya bato lu acu basala première na Trabendo Molongeshi, le professeur asali se nga na beti likolo. Le vrai amour n'a pas de fétiche. Okanisaki bakoboyanga mpo bakotisa yo na ndako, bazwaka yo touche lese, omisambwisi na yo pamba. Naye na style mosusu ya bacontre cœur na Wenge ezalaka ta oyo na Cardozo Mwamba te na ebandeli. Seigneur Jésus, nazo comprendre te. Cardozo Mwamba so na ndenge Wenge akala bayembaka, nazo comprendre te. Cardozo Mwamba akotisi zage yoka so ndenge na ke Seigneur Jésus, nazo comprendre te, akotisi zage ye. Avant midi alobaki je t'aime, oka bacontre ke après midi a changé. Cardozo, soki oboyinga ozoka bavo wana te, naza comprendre te. Mama ye akotisi sege ye, avant midi alobaki je t'aime, change. Ezalaka aujourd'hui ndenge oyoka balle de match, tu te dis que non, na fier, asalaki grand boulot moko na grande entreprise. Garçon suisse Merisindani Lasconi Mobutu, oyebisa Nashu na Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristopeya, oyebisa, oyebisa Onete Elekue, oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa, oyebisa. na yo nani oyo yebi nga mobimba na bomano wapi. Merci à internautes tout beauté là partout dans le monde à travers Concept Tat TV, la chaîne d'actualité. Merci la confiance. bopesa biso Lex Ngambi mwana muluba le Benjamin de la presse mwana ba maman du monde mwana Nzambe azala toujours wana mpona kosala bino. Merci boulot na période boulot, merci na baencouragement na bino, bolemba te kopartage, kosabonner lisusu na Concept Tat TV. Un grand merci na Merdi Kayembe oyo azala nsima bilili, mama fi mama masolo ya papa Oda Similando atala biso. Merci infiniment na président Jacques depuis le fruit aolanda biso, Romi Misimi, chef du gouvernement, azotala biso, Patrick Kifaso kuma ya Chine, Giboko Polo depuis Chine aolanda biso. Merci infiniment na ingénieur Dominique Yalanda na kati ya Luanda, le jeune boss, le fils du pays Apache Moupe, mwana mama Linda, nabosani te mama Bijou Molato na Kandakanda AD, papa Blaise Micho, boutique d'habillement Mega Top na Inza A63, pourquoi pas na boutique Mega Top lisusu na Nyangwe 197 référence arrêt major. Je pense na bataque déjà bomoni toza na Mag 10 les savants, un ancien de BCBG, donc fraîchement ya Dubaï, États-Unis, Dubaï, oye korendre visite vraiment na kati ya résidence ndenge bomona déjà baimage. Donc napusana na ngango place déjà kaka Mag 10 azali, tosololaka vraiment. Mag 10, bonjour, bon retour au pays, hein. Bonjour mon frère, merci beaucoup. Voilà, santé? Santé kitoko, yo mo ozomona nga na ngolu ya Nzambe ebele. Boni yo mpe santé? Ouais, Nzambe obatela. Baséjour États-Unis, Dubaï, bitsa voyage ezalaki na ngai. En tout cas nakende kosala featuring kuna et puis na makambo baclip baya tosala clip bon na Dubai wana. Donc tosali moko nde nazongi Kin mpona makambo ya passeport et tout, po nazonga so Dubai nasala clip. Ntango nazonga Kin nde nakesi mpona bapeti na State. Mais ozala na des projets facette ya Congo ya Mag 10. Mag 10 eza koto États-Unis na ya Congo. Ya Congo ya l'Equador. Voilà. Oyo ndenge na baprojet na mibale? En tout cas à l'aise. Oza l'Equador, normalement production nango ezanga moko. Baposition nango eza kota Mag 10 parce que Mag 10 eza contrat moko certifié. Tu comprends? Contrat international eza na makambo nango na ndenge nango. Alors baposition nango eza kota Mag 10 mpona koboma image ya mboka te quand même. Namona mboka, voilà, nazobokolela. Donc l'Equador oyo, Equador ozolia mbongo ya Mag 10, Equador azolia mbongo ya Mag 10 trop. Mais même te ezovimbisa. Esala mpe bi na Congo mpe bamonaka petit moko azalaki na Wenge to vie moko azalaki na Wenge to masa moko azalaki na Wenge na BCBG, azodefendre mpe honneur ya BCBG. Yamoni ke bamona bana mokulu mpe baza bien, bana papa chéri, makambo bakara be bapala bien, bamikili mpa bapamba makambo déjà dans state tombé, ozo comprendre? State tombé sikoyo na l'Equador. Te, na Mag. Na l'Equador na Mag 10 nyonso eza musique. Siko différence ya musique nango eza na ndenge nini? Parce que to osalaka musique. L'Equador ozaka na système na biso ya Wenge yango. Na l'Equador, bana Congo, bana Poto, bana partout tobwaki Papa Love. So obeti kaka Mag l'Equador Papa Love, omona na YouTube partout. Bosabone déjà kuna chaîne nanga Mag 10 l'Equador, bomona Papa Love. Apui promotion, tokangi ba TV to Kinshasa, promotion mpena tozotindika promo mpena ndenge ezalaka po yango nde epesaka visibilité. L'Equador ezaka rumba, esprit Wenge ti omwaki mpe na générique moko wana, feeling côté le Feeling côté le goût. Côté le goût. Donc l'Equador wana da rumba quoi. Voilà mpena musique na biso nde. Oza vitamine na binanga, la vie sans toi n'a pas de sens. Zala ngai ntina suka, ozuwanga mobimba papier esika otikanga, nakomi okondo eye pasi ya bolingo no elenga nzoto eye nakomosengo chéri papier pesanga vitamine cubanga tatonga C4 mpona tondo bebe, eh? Ale yaka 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 tosala lipate lipate chéri ewelali yanga napesa bizu. Papa Love, Papa Love, lovenga Papa Love, papi mbenga yango wana kikongo biso. Mais na Papa Love wana, vocal moko eza na ya frère no boutani BCBG, Nico Boss. Namoni mpenza koza informe, olanda omoniki ya promotion etimba kasi nga naza wana te. Sikoyo yo nde moto osalaki alongwa BCBG to ezalaki nde? Iko ntango alongwe BCBG, ayi na projet nakende Uganda, ajana na Uganda. Ntango ayemasa nde mikolo na chome na palais ya loko olongwe na palais ya papa oyepa yaya ti so okolala ata butu moko aboya ta. Yango napesa espace, esala mpe bien, bamonaka Ego mpe aparticipe na projet. Et puis yango Ego atiaki vocal. Bute umeli te papi, tanisa mpe tongo, vraiment bute umeli te papi. Donc vocal yanga moko ya tiaka place asukela ye, place nga nayembaki déjà, asi aremplace kaka place obo minute de evidaki ti nzembo ekomaya déjà na suka, mayemba ye mpe bien. En tout cas, merci na Ego, kitoko, ba bonne chance ne place aza mpe na Uganda kuna. Donc nakota bamboka bato wana oyebina. Sikoyo lelo, soki omitala, oregrete kozala lisusu na BCBG te, to osepela no ndenge okomo vivre pena indépendant yo moko? En tout cas, mon frère, la vie, c'est un choix. Alors il faut savoir faire de osala bachoix bien, quoi. Alors nga asalaki choix, nalonga Wenge sans problème, sans rancune. Nasenga papa chéri ke nalingi na continuer en solo. Yango nayesa papa chéri: je quitte la maison, mais je ne quitte pas la famille BCBG. Je suis et je resterai de la famille Wenge. Yango mpe naosalaka honneur ya papa chéri, tant que seul ministère na contrat moko do certifié na pour maison label américain, omoni, Flow Record, label ya solo, ya blague te, ke osigné contrat, osigné contrat te ke balukela yo. Oni baproducteur na biso bakongo baka ndeni boyokanaki ya kosoutenir album, osala boye, ekoma baluki na ye kuna. Eza contrat, donc mondele aosala nde makambo eya ya mwana mboka Fabrice Kombo, le milliardaire congolais américain, mais eza géré par bamindele. Awa na Kinto wana, madame Yvette Sunguza aza manager ya Flow Record. Kota l'Equador, to wana Kevin Parfait, le manager sage. Donc en tout cas, équipe eza costaud. Yango nabenga équipe nanga royaume de sage, parce que on a que de sages à côté de nous. Donc moi, tosala baerreur to ba eza te. Alors yebisanga soki na regrete ndeni kolonga. Bono compliqué, bambongo no confisqué, yayo bacadeau ke du faux. Ko Kwado, olongwe maten, makambo ebele, bapoto standing, tout le monde déjà, ça va. Parce qu'on a bato balobaka bamisa papa chéri bazwaka makambo nyonso na longwe, soki oloba na bango ni parce que elobaka na papa chéri, bana te, bana bazwa makambo te, mais yo otangeli biso mpe nayebi makambo, tomoni standing na palin bakara te bisa. Siko tokoloba nini par rapport omoni ya papa chéri afula Kwada akoti na Wenge banda 2013, album ezalaki te. Na longwe na 2020, nayembaka nzembo moko mpe nayemba nanga cœur avant balle de match. Oyebi bien, aza homme marié, Bible epekisi mpe mibali ya bato masumu. Mama malelisango, mama susi yongo nepesi nga oyo, epesi nga oyo naa na contrat oyo musicien moko ta Kongo aza nango wana, azosomaka masolo. Wana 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 okomokenda biso mosika. Contrat oyo naza nango na label américain, musicien moko te ya Kongo aza nango. Bakoloba ekomi lolendo toni, yango tolobaka na biso te. Yango mona kimaka ba TV oyo ekóma lokola Kongo bandimaka bango, balingaka kokosa. Exemple na ndenge afote nde bakulutu no Ferre Gola azalaka na basoni musique ya baplace ya mike ya Te, bango baa bakulutu na biso, bana makambo na bango mpe ya bango. Alors na génération na yo, en fait, ndongi olobela. En tout cas, eza na bagénération tout. Ah, même baplace. Label wana eza na vision na mosusu. Omoni, label wana na vision mosusu, toye kobibisaki danger ya rumba na biso ebunga. Rumba bavie na biso bazalaki kobeta kala, balwambo. Ozomona rumba ezobeta na podium, baguitariste baza ebele, basaxoniste baza, bato ya cuivre bazali, osanti musique moko boye na barock and roll ya bamboka na biso tu, musique ya baluba na kati, musique ya bakongo ya bandu. Soki osangisi bastyle to ya bavillage na biso tu, soki osangisi yango nde rock and roll. Soki otiango na kati ya rumba na biso, ta ndenge epesa rumba valeur. Alors de deux, musique wana tobeta na label wana international, mabanga ezalaka te. Donc tolongoli nao mabanga, ekoma lokola so lelo nzembo ya Kongo, so ozoyoka ngo, yoka bakombo ya bato nato, so ozocomprendre so trop de kombo ya bato. Elo musique tobetaka yango, balekuado baobeta, ozo comprendre. Mais kota Mark Ten eya na vision mosusu, toza na vision ke mabanga ezalaka te. Tozoyemba na lingala po tolakisaka ya musique ya Congo, mais bamo français na mo anglais ezali, mais eza kaka koyemba te, toteka na musique. Donc nzembo mosusu ezobeta place moko ya musique pene, etikali ke musique eza na danger avant mongongo ya moto eya. Alors mongongo na nga na musique wana ye comme instrument oyo kaka ebakisami na musique wana po epesa forme na ndule. Yango nayebi soki eza label oyo contrat naza nango, musicien moko ta Kongo aza nango awa. Musicien ya Kongo abeta makambo na ndenge nasali rumba na ndenge nabwaki bato mabanga na ye, aluki moto atie po babimisi yango to ye moko aproduire. Moninga toya différent, okomprendre, naleki bango na baplan tout. Te, kuna na okota te, kotamba terrain wana na boyi vraiment. Sans compter comme l'art. Donc c'est à dire qu'on fait l'art, on fait la musique pour l'art, on fait l'art pour l'art. Ah. Pas pour l'argent. Ok. On comprend? Mhm. Pour l'argent, on vend les avions. Kaka na kati ya label. Label wana eza na babranche ya société ya monene. Na kati ya label toza na société moko Combo Jet eteka baavion. Toza na basociété ebele, toza na makambo ebele na kati. Toza na Kumba Art na ndenge ya Congo awa avec madame Yvette Sunguza et Francis. Omoni, toza na baprojet tala ebele. Donc eya na babranche, eya mama na société. Mon frère, nayebi tino. Alors mpo bandima yango, lelo aloba bilobela te, bokotaka na internet, botali sur le net Flow Record ou soit Combo Jet. Toza na société ya baavion. So musique na biso tobetaka wana na Combo Jet, à part kobimisa yango na marché, bayoka yango sur le marché, sur le plan international. Musique wana bakotisa yango na kati ya baavion. Omoni, ezala okoti na kati ya jet boye, nzembo nde ezobeta. Banzembo toyoka so okoti na kati ya avion, nzembo mwa mission moko ebeti. Siko pourcentage ozwa ngo la mpona nzembo nde ezobeta. Est-ce que comprendre? Siko content boyo nde nazala. Vraiment. C'est quand même à féliciter par rapport à ça, babilo moko encouragé. Voilà, bazotia yango na bapublicité ya baavion. Bazotia yango na bapublicité ya babière na biso toza nango, toza na baart ya tekila. Bazotia yango na bapublicité ya makambo ebele. Donc na biso eza contrat na moto aza nango, eza kaka nga. Donc so mpe c'est bon, soki edérange te, nakopesa bapub oyo bavoix nango ezali. En plus nakopesa yo ba quelques éléments ya Flow Record pour comprendre g. Donc c'est ça quoi. Donc Kumba Art deux fois te, Combo Jet, makambo rumba rock, la musique de l'état genre. Mon chéri, on va bouger, oh, on va danser, oh, on va s'enchaîner, oh. Dans l'amour, il faut s'amuser, oh, c'est pas la oh. On va s'amasser, chéri, on va bouger, bouger, hey, on va danser, danser, oh. Mais ce que kode esalama nde nini? Ozalaki na kati ya BCBG, oyo ozwa contrat na kati ya orchestre ya bato, esalama ndenge ezalaki babiloko deja banda kosolola. Ntango omoni mpe ke disque ezozwa mwa temps par rapport esali déjà 7 ans, ozo disque ezobima te, ezali no vraiment nini yango? Explique biso nao par rapport à contrat na nde ekotela. En tout cas, pendant que nazalaki na Wenge, tellement je faisais très bien mon boulot, mpe nazogarde bacontact, barelation nazalaki nango na ndenge ya baÉtats-Unis, nde baye kodécouvrir voix na ngai. Alors basalanga mpe test soki nakozala na facilité kobima na rumba na ngai d'origine, excuse, oyo tobetaka ya bato tu, mpo nakota na style wana rumba rock. Donc danger ya rumba na biso ya kati ya mosisa avec bamusique barock and roll esangani. Alors je me suis adapté facilement. Très bien. Yango nde facilité makambo te. Amoni ke la personne qu'on cherchait mpona image ya Congo, po label wana eza na baartiste ebele kaka nga te. Alors mpona vision ya Congo, label eza koluka artiste nini akoki kos'adapter facilement na style na vision na bango. Alors ezalaki ngai, Macten. Donc naopesa yo ba, en tout cas naopesa yo baélément oyo okotila mpe batéléspectateur bamona, bacomprendre comment ça se passe na ndenge producteur ye moko azoloba, azopesela indusa par rapport ya choix na bango basali sur ngai. Ntango bapose nga contrat na tele na baavantage na tele, musique obeta na baavion. Otali baavantage, omoni ke c'est bon, emarché. Kaka na biso niveau wana, so contrat eleki ya bato, musique na ngai, président ya États-Unis ya monde ayebi yango. Baomona yango libarata, naoloba n'importe quoi, mais eza makambo so. Président ya États-Unis ayebi Mak te, parce que na kati ya label na biso eza tellement monene ke producteur na ngai, bon, nakopesa badétail ma famille ya bato te, mais eke mwa ke tozalaka na kati ya, toza na présidence ya ndenge state. Donc asalaka kuna na basénatrice en place, makambo evanda. Ozomona, donc facilement bayokisa président musique na ngai ya facile, bakovanda. Donc musique yango nde yango, la musique de l'étage yango, musique ya bato mo bana balare ebele bavandi, baoréfléchir makambo na baprojet minene, to bato baa na ba état d'esprit bacoder. C'est pas la musique pour tout le monde. C'est pour cela que je gardais le Quado pour sa place na wuta. Place wuta, aucun négligé côté, oui. Vous comprenez? Donc c'est ça. Yango nazopesa baélément tia mpena bato bacomprendre. Oui, bato baotala yango, bato botala ndenge artiste Quado aza moko bamisa bimi na BCBG. Donc oévolue place pa kei, baotangi ete ke américain, non, c'est un Congolais, il faut to soutenir ye. Kanda alobi toke na baplateforme, to télécharger, kende na YouTube, koma Mag 10, s'abonner, tout ça, banzembo eza zaza déjà kuna. Alors Quado, toko betel, tokoleka boye te. Oparticipaki na grand projet na ndenge ya Congo, na orchestre mpe ya monene BCBG mpe Papa Chéri, mpona balle de match. Après départ na yo, balle de match eye kobima. Ozalaki na nzembo oyo boyemba na professeur Kibens Kwado. Todécouvrir ke bavoix na yo même na bachœur mosusu etikali koyoka nao déjà ke nde batiki baempreinte na yo, bavoix na yo personnellement esalaki yo ndenge? En tout cas, esalaki nga plaisir, mais je savais ke baotika bavoix na yo. Mpona? Eza eloko oyo so osala yango déjà bien, nandimi te ke mutu loba bobebana na mutu wana. Comprendre? Donc tellement tobebana na papa chéri te, na garde ba bonne relation. Lokola mosala ngo nasalaki yango bien, pourquoi bakolongola batya oyo eza mabe? Parce que temps mpe ezalaki moke, moye balongola bavoix batya motu mosusu eza te. Mpe fallait koluka motu aza à peu près bavoix ndenge moko na nga to bacouleur wana to capacité ya boulot na nga pour que ecouvrir place wana. Capacité ya boulot esusu ndenge nini? On a des styles différents, mais côté boulot bayebi ke niveau na nga eza likolo. Boulot, jo omona moto alongwe Wenge, batika bavoix na yo. Wenge osaka na Wenge, Wenge yo olongwe, batika bavoix na yo. Ezalaka eza par rapport à bonne relation na boulot. Tiango ata bonne relation, koloba te ke boulot ekaki bango. Bonne relation, soki oyembaki mabe. Ntango na baboma ozopesa bajino kanda yango. Oyo nanga na nsima caméra, soki oyembaki mabe, bakotika voix na tolongwa ebele. Bavoix bato mosusu okaki yango, oyeba mise balongwa BCBG. Oui, oui. Kaka Kwado te. Kwado kutana na nsima ya mise, bayemba badisques, bayebana koleka nga bazalaki. Oyebi bavoix na bango? Ebele longo, ebele longo. Me ya na frère no mosu abi bayembi balle de match ka na esprit na ye neti Mignon Abraham abi balle de match ebetami na esprit ne. Na esprit na ye ndenge? Parce que apesaki ebele na balle de match. Abi balle de match nde eza bongo, 75 eza ye. 75 ezala ye soki bavoix na ye ezali. Nino Abraham, c'est un bosseur, abinaka bien, ayembaka bien, ayeba nzembo ebele. Ntongo nakuta mpe Abraham na Wenge, en tout cas ayeba yeba nzembo ebele koleka nga. Nakota Wenge, nayeba yeba nzembo te, sana bana oyekola. Nazalaki siko tellement na rapidité que seul ministre akota Wenge azwa CTT. Seul ministre akota Wenge, abandi koyemba mbala moko na etando na papa chéri. Ezalaka te yango. Nazo biso sur le plan boulot, naleki batutu. Batutu. Batutu batika wana, eza ngulu Nzambe apesanga fona mindima. Bajino bashai ngenge nde bazalaki wana. Nga na diplôme ya musique na ina, nabetaka guitare, nayembaka, na compositeur, nazoyemba na anglais, na français, nakoyemba style nyonso, nakoyemba bango bayemba bongo. Ok, bongo. Bon, mpona nini kasi papa chéri abaye le Kwado? Le Kwado, pourquoi? Pourquoi? Mais so lidusu etoboki ya pine na bambaka. Kwado. J'ai la capacité de faire la voix de tout le monde, pas sa voix, mais je peux chanter tout oyo nyonso nakomona oyemba. Donc sur le plan boulot na miyebi, soki kose sous-estimer yango, okomiyeba te, yeba valeur na yo mpo opesa makambo dimension. Mais awa oloba balle de match nde batiki wana ke bako remplacer vraiment to te. Mais tomoni na toremarquer na Kwado oyo nzembo boyemba na professeur Kibens, baremplace voix no epa Joski Zola oyo babengana minso Mbape. Nayebi te soki oki oloba nini par rapport à changement wana mpe kote wana. Non, bazoluka bachange, bochange nyonso, faut bachange nyonso na bakere loka. Te, mwa baplace batouche. Kasi wana batouche kaka par rapport olongo ozalaka soki te, apesa chance na bato mosusu. Ozo comprendre? Mais ezokoma te, ekoma ndeni ADN eza yanga, nzembo eza yanga, boyoka ye bien na nzembo na ye. Nzembo wana olobaki oyebisa biso kia na ame te par rapport nde yo. So boyoki nzembo wana, nga nayembela yango, eza liboma. Mais nzembo eza danger mpo eza kaka maloba eza kitoko, mais eza toa style moko te na Joski. Joski aza deuxième voix, nga naza ténoriste. Sikoyo otala nzembo ténoriste ayembi, apesa yango deuxièmiste, ayemba yango bien, ayembi mayembi na po na ye te. Joski, c'est un bon chanteur que j'encourage, mais yoka na banzembo mosusu ayembi. Sikoyo kiye ntango boyoka na nzembo ezobima ya Roger Ngando ayemba, bocomprendre style na ye. Ayembilaki ye te, alokola ozalaka gaucher, abeti yo droite. Na football obetaka côté moko, ozobetaka 10, obeti défense, obeta bien. En tant que professionnel, obeti na yo mo obeta bien te, ebimi ndenge ezobima. Mais bakolo nzembo bayebi, ata professeur ayebi te peti oyo ndenge ayembela nzembo wana Kwado ezalaki makambo mosusu. Parce koyoka balle de match ndenge ebimi, eya quand même place oyo ozalaki ya ndako no yango, tosolola yango mpe na banzembo eza ebele, deux volumes je crois, ba 36 chansons. Coup de cœur na yo na balle de match na deux volumes ezali? Ntango olobi kaka coup de cœur, bo nzembo lokola coup de cœur, Kwado travailler au four et au moulin, tozotravaille na Wenge na ndenge ya bato to, en même temps nazotravaille na palais na papa chéri. En même temps banzembo bazoya nango, tozotravaille yango, tozoyemba. Donc na travaille fo moto aloba kutu makambo olobaki yo musicien, nalobaki eza ndenge nakoloba bongo, kenakaki lokwa pièce maîtresse ya balle de match. Soki te baimage eza oyo bato bapilier to babureau ya BCBG baloba biloko esalamo, baretard ya baalbum eza biso kolongwa na biso, eza mpe na ndenge mabe te. Mais fallait nalonga mpona contrat, mpona avenir na ngai. Mais on a pénalisé. Parce que il a fallu chercher comment koremplacer bavoix na biso. Yango wana ezalaki difficile. Vraiment. Yango moni bamoni ya abobimisaka petit pasola na ye bien, botika bavoix na ye. Oki bakeo mesele kwado na regrete ezaleli na yo, ozwanga moseka tu mopia pine ya tibeles, yo toboli tobolinga lokoya si mobambi bambi ngai ye papi mbenga papalo. Papa chéri alobi kobala ekoma ofele, mbongo libala Santu Maria nanali yango. Sulutani alobi kobala ekoma ofele ye, mbongo libala Santu Marie nani ali yango. Kwado, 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 tokosuka wapi? Nzembo oza na kombo na yo, ozoluka makambo. Na coup de cœur na yo, mpo na yo nde disque eza bongo. Kwado te, kwado te, banzembo eza ebele te. Nzembo moko coup de cœur eza yango na biso yo te. Coup de cœur nanga, kolela nanga, oh, oh, oh. Je sais pas si je tremble de père chéri ou je tremble à cause de mon bonheur en péril. Ngano tokomi pareil Israël na Hamas, bawelaka bande de Gaza dans le eh motema na nga na biso. Banzembo eza na balle de match. Balle de match. Deux fois ta. Réussite ou étape? Non, eza réussite parce que etekami fort sur le plan international. Et bato bazalaki curieux ya koyeba papa chéri asali asali nini. Nini, voilà, par rapport à temps. Alors réussite nango yango wana, omoni ke zebuki ezobeta fort, banzembo ya papa chéri lokola ba 50 ans. Ba 50 ans, voix nanga mpe eza wana. Oui. Nga nakamwa te mama e, nga nakamwa tenor ngai ti. Batete ndai baelga nkolo Yesu oza wapi ya kotala moto opesaki nga ndenge akomokima nga wawawa na butu, soki aza te pongi te na miso, bato bakembeli nga wa bebe wawa eloko te toza te. Sikoyo bamusicien nde bamasala nga na tie bino courage. Papa chéri, c'est un patron, c'est un boss, c'est un icône de la musique Très bien. congolaise. Asala album costaud, générique zebuka pesi makambo ya fata telemi wana. Prese abeti banzembo na danger kitoko par rapport à kombo na ye. Alors banzembo eza na se ya bamusicien, bandeko na bosala baclip. Est ce que wana eza parce que balle de match ebimi ye pas producteur mpe? Est ce que wana ekomi odépendre la Peut-être. producteur? Eza bongo, mais parce que bamusicien mosusu babino eza makambo ya producteur. Ah, so balobi bongo lokola nazala su na kati te, nayebi te, mais so baclip ebimi mpo soki towumela epesa lenteur, mpo biloko ya presse na générique ezobeta, banzembo bayaya ezobeta vraiment te. Ya zulema mdia osala lokola eyoko na mwa dimi mesala mpe lokola ebunga nango. Par rapport mpe peut-être à état de santé na ozo suta. Peut-être bien yango promotion eza bien koleka baémission koyembayemba yango, mais clip fallait ezala na rapidité po œuvre musique eza monde lelo évolue te. Toza na monde numérique, tokokaka audio apamba te. Oui, il faut bato bamona image vidéo. Ezala mpona vitesse ya makambo. Mais ngai nayebi ke soki na so bawenge nde ezalaki so nzembo ebimi bonzi, papa chéri nasala clip, so osali clip ya qualité, omoni oyo soldat papa chéri naosala clip ya nzembo na nga nde so nga azalaki nasala clip ya kwado nasi professeur nde tosala clip ya chango totie moyen nje eza biloko oyo ede papa chéri. Yo ozelaka papa asala elo nyonso na ndeni atake soldat fo bunda te. Clip ya danger mpena nzembo président osala clip naosenga permission kozwa ata Dubai obisi mpena lara na ye mpo amona koepetio aide ngai producteur oza na mwa retard nabeta clip ya nzembo mpo nzembo makambo fo ekanga. Otie mpo na mouvement basanti mpena nde nzembo acuda mama na nzembo. Lulendwe ye lulendwe tant que yeso atanta bosala clip ekomi retard ta banado. Banado. Sikoyo faute ezala yana. Mais sikoyo yo oloba awa banzembo eza bien, balle de match esimbi, mais moko ya bino ya bamiseka nde olongwa epe nde alongwa sheking alobi balle de match esimbi te parce que musicien aza wana te, bato bayembi na bafutere na bafutere. Mais ye oyo kwado ayaka pwana yo soki concert wana so seul musicien aya abandi koyemba na prese mbala moyoki mpwani. Pwani. Nga na banda te ke musicien aye lelo, nakota orchestre lelo, même pas 2 semaines abandi concert na nzembo le baron. Pele kwado nasalaki kwado pa vi wana. Ye aza chanteur, ayembaka bien. Obamba. Maza na bacapacité oyo nga nasala yango te. Banzembo na koyemba style ebele akoyemba, ye ayembaka rumba vo ezika omoni. Zela, ntango olobaki obandaki onembe na nzembo le baron, toyebi Qui ne bougeait, pardon qui ne Shenge asala vocal Zela wana. te. Donc Zela te. obambi mama otrune mbala moko olongoli. Omoni bamusicien so balongwe, émission so bakoti orchestre koyemba no nzembo ebandeli mololo na kine bouge. So prese abandi ovandi ti ti mokolo okóma na elan oyemba. Ngai banda bongo te, kine bouge kuna nayebi yango te, mololo nayebi na ngango bien te. Daofase te pa bamaster, mais so nafandi kaka kanda so le baron kaka ebandi. Omati. Baozelanga. Le baron. Seul musicien, ya Trabendo Trabendo Gidel. Gidel. Seul musicien okóma na octave wana aleka na tapo ngai Karine mama binanga ilunga adida rose blanche mulaima. Oloka sembele wawa Fredi Kwanza wawa Fredi Mucha lakomudala weni eh, ye azoyemba ngo misisi ebima nga azo misisi ebima Oh. te nakopesa na pesi mo misisi ebima. Musique wana discipline trop de musique ya discipline, fruit ya bien, pas trop de whisky, pas trop de milinga et tout, c'est Donc gaz trop whisky, nalobi milinga. bongo tolabi discipline na musique nde esengaka. Et par rapport mpe babike bamisia bato bamilinga bawhisky. Ah, ekendaka mwa mbri moni yango na biso bio toa na système mosusu. Mike aza na musique ya mikolo, musique ezaka drink te, kiya te olaki. Musique eza art ya baintellectuel. Faut le faire bien. Ah oui. Yango moni nga na se démarquaki na BCBG, nakoti Wenge eske nayemba bango na Papa Chéri, bavoyage to bavie wana tout coin e babrando coin. Oh, yo tokimisa bango. Bomoni to nalongwe kaka metro azoni me mpo nalongwe te aa moto wana ye Spartakis abomaki ano batalisikoki aloko akei tozatanga masuku banda koyemba te so baboyi vérité eyebani. Bametro banda oyemba te. Bakimaki bango tu. Tokimisa babramba. Kwado aza na Papa Chéri na société Kwado. Bafuji. Oh, te nf tolongo na so nzela mo nf ye azalaki na ye mpo toyaki fonction moko te. Nga bango te te likolo na koya te vie na nga de Janeiro, nalinga vie na nga Rio tour. Bo imagine bafanatike nzembo ya BCBG babake moto kere ya BCBG jane Rio. Les patrons de cœur. Kuna biso biso toyebi ya Rio siko nzembo ya Wenge bima, nzembo ebimi kaka moko single vo Rio eza te. Bakopesa motu moko ayeka sika charge ya correction wana batutaka tolo te na mobali ya bato lu acuda asala première na Trabendo Molongeshi, le professeur asali se nga na beti likolo. Le vrai amour n'a pas de fétiche. Okanisaki bakoboyanga mpo bakotisa yo na ndako, bazwaka yo touche lese omisambwisi na yo pamba naye na style mosusu ya bacontre cœur na Wenge ezalaka ta oyo na Kadozo mwamba te na ebandeli. Seigneur Jésus, nazo comprendre te Kadozo Mwamba so na ndenge awenge akala bayembaka nazo comprendre te Kadozo Mwamba akotisi zage yoka so ndenge na ke Seigneur Jésus, nazo comprendre te akotisi zage ye avant midi alobaki je t'aime oka bacontre ke après midi a changé. Kadozo soki oboyinga ozoki bafo wana te naza comprendre te mama ye akotisi seke ye avant midi alobaki je t'aime change. Ezalaka aujourd'hui ndenge oyoka balle de match, tu te dis que non, na fier, asalaki grand boulot moko na grande entreprise, natiki empreinte. Bareconnaître valeur na batiki yango na babonne relation na bacollègue na ngai, mais bayebi capacité na ngai. Alors naa na grand respect mpona Papa Chéri El Salvatore de la Patrie, ndenge acceptaka nga pembeni na ye, apesi nga baouverture. So lelo naa na contrat so eleki ya bamusicien tout boye, eza grâce na ye. Nakoke bastate badubai kuna mpenake un temps business class yanga mona oseka mpena e nga mpena oyo magloire, oyo magloire oyo Ngonda, mwana papa Ngonda, mwana mwa ayina banini abetaka guitare, ayembaka. Donc yango boulot sukasuka efuto kaka. Merci na Papa Chéri. Eza pe te nde toka bakisi pe te, mutu bolekisa mpe bakisi. Kasi bango babulanga na boîte, baobanganga fona bawenyani yo bo misia ye kaka moyema ngo na cour deka oyo ayemba yango na cour deka. Po ozali baki osimba babiloko bakote likolo kuna seko. Eza nde code, eza bacode bango baki osimba soki gwa ezalaka kaka gwa pwani deux personnes. Bato mosusu baka basuccès kala ekita pwani baki koluka soki okisi yango bobanga yango basili eza étoile ya mutu. Nzambe nde apesaka chance wana na discipline na boulot na yo. Oza moto ya badring, olosala projet ya bien drink. Ngai na toke voyage, toke Malawi ya Papa Chéri, merci. Takenda mpena première fois nasimba 1000 $ yanga moko. Toke Malawi na BCBG mosika, 8 heures du temps vol mpona bascale po yango pembeni, mais faut contourner po okende par Kenya ou par Éthiopie. Toke Éthiopie, scale pa avion mosusu, toki so na Mozambique, so mboka tokolonga so avion mosusu ti Malawi. Ti wana bos simbi pire ndule sentiment nini apesa ta liboke badollar abi 1000 $ à chacun. Anga mpena tonne mpena yanga moko wana ya solo, la première fois na vie nasima 1000 $. Po tokomi kina moto asala makambo na ye te, oyo aza mayele mpasi ya likambo ya nini ya bien. Yo so moto ya mbuyema kaka 1000 nono olakisa yo ya danger. Ntango ozoya danse boîte, bouteille ya whisky, champagne, nzoko oza papa chéri, papa chéri aza millionnaire, yo na rien. Ntango millionnaire esi alobi nango mpiaka matolo bibenga benga koda avandi milo nana bunde concentration kanda bulo esusu eumeta Afrique du Sud deuxième mille, ekomi 2000, mbongo eyovimba boye nde mbundela akomi na lar mo ebele ko balaka na bango esi to na ye papa chéri mo nazwa kaka na Wenge liboso. Président na paye car taka na uta bakota ba Cité Verte, Matadi Kibala, koya boye mobulu. Nazwa par rapport à kombo mouvement. Oyo ezali mpe tya soda apesa exemple nango le misia Wenge osenga nga transport ezanga ntina yaka na projet na koyede. Très bien. Oyo apesa la na peya car c'est wana progrès ebimi sika bato moko progrès eyaka boye ezali nango na orchestre kaka nga na Jean to nazwi kaka progrès wana ndenge awenge mama na ngai efongoli nga neti na mayele nangaki mokongo naza nango tika so tozoli voi na ye wa kodo azalaki na progrès. Nazwi progrès nanga namoni momo azala lula yango taka mise kaka mise propre namwalaka mpe te moyeza basola milinga eza te car sola parfum propre bakombola namema mpe bato na loyenge te nga moko ata mosu mwa biro moko amwana mutu mo asepela na kaka nanga nasedaka te mona namoni mosusu te jamais okoteka kaka no otake omoni mosusu te namona kaka bo mutu nazwi lar mosusu nakuta na ml moko boye m classe ndeko nanga nasali nazwi mbongo nanga napesi nazwi kaka kaka nanga napesi ye na mbongo nazwi jeep eleki yango kindoki nakomi na jeep na Wenge misia esika. Namoni masolosola pene eza ebele na yo. Bamisia sikoyo otanga na yango wana makolo nao bazali na succès bayebana afanga bayembaka séance makolo ya séance sérieux bato bayembaka eza baprend bazala. Makolo bango tout point. Bashai ngenge. Makolo kwado na akima déjà. Wada shai ake bajino. Nga nakuta ye te, nayebi histoire na ye te, nayebi histoire. Voilà, métro tourné, pardon, c'est la deuxième métro, comment métro elinga. Métro asepela na lelo collègue azongi mpo ya koaza te. Magiten tomi na suka par rapport toyoko kutu obima déjà. Merci déjà mpona ton pesa biso Ferre Gola le 24 juin week-end oyo stade de Martyr oki oloba nini mpona yo? Contre cœur, contre terre, je suis tombé andi putu libondeli na nga nguli mbambe na mipakoli cendre d'amour na yo na elongi ya motema na ngai. Je dis à mon cœur motema na ngai na pardonne métier ya kolinga yo voilà bolingo na ngai oh préféré sanctuaire motema na ngai na koki lisusu te. Mon cœur s'affaiblit, toi qui me disais chaque nuit banzembo Ferre Gola ve nanga sokona banzembo olelekita liva yezelelanga kwek kwek te kokota bashe na bango ti oza empereur de la rumba congolais ezongela banzembo wana yango ki danger na yo. Félicitation na Ferre Gola, tokozala na le 24. Très bien. Toza soutenir vie na biso donc. Vie na bino Awenge. Ah chef wana ngo vie na nga avant na ba BCBG vie na nga nakenda na palais na ye siko banda orchestre wana wana otanga na ina ye nzambe yanga sava yango naobeta siko guitare boyemba ba sangoli ngai nazalaki na ngai te talisanga Firenze na Polo Sante yokamatanga na bana otindanga na Paris nazelaka yo na poto safei na ne nasilisi bafoyer ya Paris basista sociale mpe basundola ngai na bana. Dimanche na ntongo nake na losambo nabondeli Nzambe yalakisi nga basi bazwa yo projet tosalaki yango kala fide tinda etetike ngai oyebi yango saloki professeur vie na nga naobeta guitare azoyemba. Magi oza awa na Kin. Moniki kodango sikoyo. Obeta bato. Oza na Kin toti kokende tomona déjà chauffeur azosignale mpona temps. Projet nini oye nango na Kin to baemploi du temps barépétition oye kode ndeni? Parce que baprogramme mosusu na koinforme bino po tona tante topusanaka na biso. Topusanaka. Donc le Quado abimisi Papa Love, botala Papa Love monde eza Papa Love scandale déjà esalema te. Papa Love ekangi Kinshasa blague te batv mamutu kao mag te na wana projet international ezobima kala mingi te. Tobimisi déjà deux chants na baplateforme nyonso. So obeti Mag 10 ma chérie oyoka ma chérie, so obeti Mag 10 compliqué oyoka compliqué. Alors bientôt bozwa album international oyo ebima partout partout tozoteka mpe na baavion na bapib nga na okotisa na olesa le Quado mpo image eza petit papa chéri faut défendre honneur seul ministère Wenge BCBG ana contrat certifié ana makambo ye. Donc remerciement na baroyaume na basage na nga tout Kevin Parfait, le manager sage. Donc faut na encourager bato oyo baza mpena na nga, ba fidèle. Voilà. Deo Kudulu, René Kabasele de Bruxelles. Très bien. Action Maboko waza mabanga te mpo apesanga mbongo. Voilà, bato na obwaka ngai bureau. mpo bamonaka nazaka na bango. Bureau na ocomprendre, Bagile Vazola, Dalvani Mambote, la brésilienne, ozomona towana ba staff complet, Madame Yvette Sunguza, Francis Lunga, nayebi soki deux fois te, deux fois te, nabosani nani. Ah, Christelle Mongemen, Nati Ditoka Legu. Motu moko mpe Wana alingango ba mingi, passage. David Mongolo Kakoville. Bon, wana motu no David Mongolo apesa olarga kwado. Wana motu nepesabela Alex Ah. na motu nanga. David Mongolo, ah, ça va pesa la moto na comprendre, nazongi motu na ngai. Wana libanga ya ndenge ya famille. Oui, wana ndenge ya famille. Sentiment osepelisa bato na yo. Oui. So obwaka ndenge alara te, motu mapesa olara te. Ah, contraire, opesaka kombo. Voilà, merci beaucoup na bato bozwi mpenza tantala biso. Alex Ngando azalaki toujours wana mpona bino. Un grand merci na Merdi Kayembe na nsima bilili, Mak Teni oyo napesi baprogramme. Bokende kosabone na baplateforme ane tout, na bayoutube na ye, na batiktok, mpona kosoutenir artiste. Un grand merci na mama fi, mama Masolo, Guy Bokopolo depuis la Chine, Miguel Trumbenok, Patrick Trifazor tala biso mpe depuis quelque part. Merci infiniment na Nansi Lumba, la reine de plus 33, Badio Bazia na Lubumbashi, Nathalie Ramazani mwasi Nzambe na kati ya Colorado Davier, mare double. Na profite mpe mama napesa beau frère na biso moko, donc babi président William Ikona Elombe mobali, ba joyeux anniversaire no otala biso depuis Colorado Davier. Boza telema ebele, mon ve Gilel Lusinzu Vishville otala biso, Roger Mela Prod Digital, batutu oyo bolinganga. Tokutani mbala nsima, ciao. Jubelesa garçon suisse Meri Sindani Lasconi Mobutu o oyebisa Nashu na golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristopeya, oyebisa, oyebisa Onete Elekue o oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa, oyebisa Ezala yo nani oyo yebinga mobimba na bomoi.